Donc, il y a des vidéos, parce que ça, les vidéos, il y a des vidéos, il y a des maman, donc, ton moni, yo, awa, vraiment, na katia izini na yo, na laboratoire, na otoloba. Ozo préparé vraiment, ba misunio, yo, eze sa la, eze battre record, na kini. O, ezon si batan taba, bakomiko le lampiaka, likolo, evida. Batan taba, bazo teka susute, pona ba barre, komiko le vidéo, fandi ka evida, moutan taba, fandi, moutan taba, so moni mouta evida zo ya, aro tindika mouta evida za musika. Po ye ateka, po mouta evida, so ka kouwe ikara na terrain, plas batu bazo mena masanga, na ba bar, na ba nule, donc ba Thompson, ba makaya, bo eke teka ma susute, likolo ya musunio bozo mona. En tout cas, maman, me ka esprit biso, evida oyo, eza musuni nini. Evida oyo ezali mbisi ya makwala. Tosomaka yango na Pascal. Osali yango, okoye yango obimisi matokolo, osokoli yango, ozwi pilipili mungwa ya pilipili otye, ozwi nini ayi otye, ozwi kupidi otye, ozwi onje otye, obaloli evida. Ozwi tangausi otye na evida, otye na makwala. Obaloli ovanisi yango ekoti ba episi wana ozu yango otina mukala na mutalaka ubandiko yita yango na koni to itaka yango na bapote ubie soki nini te koni ya pamba otie yango na kati ya moto wana ekozwa kulu na yango ekobelisa evida ekobima musumi kitoko. Merci maman ba explication no evida siko pourquoi ba pesa yango kombo evida. Pour les alina solution et belin, bagou n'yo se abepis n'yo se pesi ango et vide pesi ango gou ki toko. Yangone moutou n'yo so aoki gou yango abi oui, il faut toli a kaka et vida. Ça va maman, donc toyo ki yo donc et vido yo, maman souni moko yo, bat moussou bazo la melon ba te kolo foufou. Ya solo vraiment. Evida oyo ekosisa nini ekosisa kwanga ekosisa fufu lia ninyo linga se vida ezali kaka ekovide kaka bakwanga na wana somela kwanga somela fufu ekosila kasi evide kotikala tukuti mna sentiment evida ninge ezali lia kina kitoko na yango tungo tuna bino nde batu bolia ka yango evida boyoka yango ndenge nini poto landi difference na yango na yambisi ezali different siko bino batu bolia ka yango guna yango ezali ndenge nini. En tout cas papa gu ya evida ezali ka donc evida soko lié ango ezala mukolo ezala mwana mukie kutu mwana mukaka koma kaka soka zaka na mwa 100 francs bateka kango 200 300 500 chili kolo mais mwana mukie soka zaka kana 100 francs ya pamba oh papa akoki mamba nguna mama evida donc eza fait zo sala succès awana kibiso na kimbate kao donc o mbisi mususu awana kimbate ka donc o ba Thompson wana donc zoko nyata ngo kutu evida ndi yango ezali kolo papa donc sa evida ana kimbate ki ma watro. Mais on a eu qui maman qu'on a le bébé que nous ils allons bas sende bouyo bisco bana miki baki marambango baya kagoso maman pour ça populaire mais on a eu maman ils sont habillés à la moi bas sende ils ont ma bête pour la bana année bas kagoso bayon. Bon papa on le dit bien ils ont ma bête pour la bana oh bas on nous bas zima yel été pour le coup là ils allent kabas sende en tout cas ils ont ma bête mink mais la moi déjà ça y est bien ils balongo la kasende wana en tout cas ils ont ma bête pour ça déjà ma yel ya kolongo la sende wana akolia na yé moi milinga on a ningé babi pe milinga ifu ya alaka makasi eza mabete pona nzota bana bon milinga wana eza mabete mabena ngwe zali soki ozo kotumba ngonde sina babiloko eza ngatina nesina bakopali na bapopo tozo mona ba mingi bautuma na bilamba bautuma na bapo na bakantini wana nde en tout cas eza mabe mingi ata na biso ba mikolo en tout cas eza mabe mingi kapesa maladi mais o eza tuba mana koni oyo biso tukoni tolambela en tout cas eza mabe moko te milinga wana eresa lelo moti po milinga na tolambela ngobela banzungu soki zali ki mabe nde tolambela la bakoni te mais ma bena ngonde eza pona kotumba na bilamba na bapo. Est-ce que bana mibali pe balia ka oh papa na ngai kutu yango eza ne part moko ta danser ata kutu bana mibali ata bakoko bazoko lia yango do ki moye te eza kitoko elengi mingi. Alors mama na pam na ba explication ndongo lobby alors bo bi musunyo yo
bosomba ngona Pascal makwala makwala ngwe utaka wapi makwala ngwe bisitu ebi place e utela kati tomola akaka batina ba chambre froide abi oyo eza makwala oyo ne Thompson yango oyo ne na ye makwala ndia kokina evita Tomeki makwala na nini Thompson ne vida e bongiti Tomeki nini makwala ne vida e kokina evida e monani penza te komi danger penza yende likwala nde danger ide wana bimaki na biso moko na oh na ndeye nini susu e bimita ko Tomeki Thompson e kokite e bongi na evida te yango siko Tomeki likwala a bongi na evida abimi kitoko donc soto comprendre que non Thompson ere bungi eze mona na te mwebo tumba likwala ngo nebo tumba Thompson e simba te ale bozu ide yako tumba yango ya tozu ide siko yako tumba makwala oyu tango Thompson e bungi ou bien te Thompson e kaka e bongi na ngo na evida te Pona nini? Oko tumba yango ebuka na buka na ego za penya guye ya nini ya likwala ting. Kasi soki otumbie vida, oko Thompson azali awa. Nae vida oyu, ba keseni guo kwa azali wana. Kasi na ningi ya kosaila nebe pisi nyoso ekoti, Thompson abimina ngo kaka biye, e vida aleki kaka. Kulia ngo, kulia ngo. Kulia ngo, tango simbie vida. Pilipili, otie pembeni. Soki oko linga pipi makasi bacheni nano pipi pembeni. Ulungoli, ufungoli, ukati. Oko liya eka musuni mkuu wako buwaka. Ulungoli mkuu wabuwaki ole musuni. Ulungoli mkuu wabuwaki. Zana mkuu ebele parapo ya Thompson. Thompson azaka na musuni ya pamba. Azaka na musuni ya kati. Kasi ye vida. Azana mkuu wa partu. Nzoto mobimba. Kasi kulia ifo kulia kaka ha? Na likebi. Mwana muke akokolia ngoti. Bon ça va bien. Na sepela na nka pona mola pilipi la ndeksa la ka bien. Musu na ngona Thompson eza ndengeni. Donc différent eza na ngoti na ka ndengeni Thompson yo na Thompson. Mais na oki mama obe eza différent yo obe ya différent et ce que. Na ndengeni moko. Ah tenga mona na ka ndengeni moko. Mama olia ke vida pona ni. Kana lia ka na ngate. Na mona ka ngopele na linga sa ya ngoti po eza. Babi sendo anesa. Ani ka ngote. Ah, je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je ne sais pas si tu as ba masanga wana ba liaka nguna pilipili makasi po esi sabango masanga pe ba meseli na ngundingi na po ba yebi evida bite ntango ba le vida na meli masanga epe sabango sentiment moko wana ya ngundi ba sepilaka na ngu siko evida tango asisi komea masanga na iwa na le vida na kwanga ubia fufu ya sepeli na ngu kaka ndia kulia na ngu wana ebe vida ya ngu sena so beti ngu adosa ya ngu penama watu ndengweza kwa wite mishante na biso libumu na ebite ya ngu tuwe kuto peme tumuna zana kita pasa madesu wa mbolongo ya ngu wana ukuna dejeza da ya kutela dao wana soko tumpe na moto tadimi nisoke kitime tu beti wana badi uo kusakanate dokumu na ngu vida na ebite ya kuzo pe imaji kuna na mbolongo do nzela mkuse pena ya ngu asena so mamamu big sinde yoyo kumne BBC do saye pena awa maaplen David a bien deux fois été. Ma bien vidé ça là-bas, c'est né trop. Donc sans oublier, faut dire comment l'aimer poser vraiment. Papa, bah c'est né n'ango bon. N'habite mon talent ouais ça là-bas, n'a mis qu'été. Sauf ton agata mon c'est né mon anagati. Comprends c'est né mon. Sauf ton agata mon c'est né mon. Pour mon talent on a ça mukolo. Pourtant on zolion on zoké, bah pour zota la talent, même si c'est né mon képe longwa. Au moins on peut changer mon pantalon, même si peut pas éléguer gagner ce qu'il n'aga aucun. Mais bête ma pépère na mungo. Évidemment, les deux ont confirmé que non. Évidemment, les gars n'ont taba, les gars n'ont makayabo, les gars n'ont bangulu. Pas l'anga ben évida. Ah fin. T'as que le wapesi comme vida. Eh, et maintenant on comprend un bolon makwala mais wapesi on a comprend que vida. Donc, soit bien vida. Ah, d'ailleurs, pena, fufu vena ko bundana yete. Donc, fufu vena tele magana yete. Donc, comprendre vida ou t'en dire. Bon, comprendre vida bon. Comprendre vida pour n'angai. Na yuna place kuita nabiso deka na kata mtukuta ngo wabengwa kaka evida do mbolongo mungu wapesa evida na sense nini kepo yo mina so utanguna fufu dimi se tro do fufu po la kaka bufu limwe ya wabengwa kombe evida do evida kabadi kwanga do da za kama mtu mazoka golber ba fufu kwa siko evida mba beza na desorte desorte ya ndini evida mwindu batia kaba
ba nzete ya mubesu ba ba nini bikedi ya ya fufu bikedi ya fufu bikedi ya fufu na se ya nini ya iteliwana sikuwa kwa pesa kama milinga na milinga milinga na milinga mosusu oyo basa kanga na koni ya pamba po ebe disakaka evida epesa milinga te soko sepeli te ezo milinga te teka ka koni ya pamba so, te to chaka ngube pisi oche onja oche oche gu oche ba biloko nyoso e oba pakula kana Thomson kaka de e komi ndenge batumba kambisi ya nini wana o ya mbongwa mne ni ba pakula ka be pisi wana ningi tila ka wana bongo ka ndeku pakula nini makwala na full bako ki komeka ezai loko ba meki bitika na meka likambu oyo soki ekobonga tango ba meki ekokite baluki mtu oyo ayebi kosala ngo atali nenge kosala ndesimala ngo akikutumbana nenge yo ya monene ya siba koki kosomba ka babiloko oyu azipe kaka koni azika ka yiteribo ya tie ati koni azika ka likwala ati likolo a moto ati likola yiteriwana nde sikoyo ebimi pe kujibu ila devoir vraiment pona ngai na lobby na apprécier vida parce que za eloko moko na bengango ezanga ki combo mais baye ko bakisela biso kombo na ngwe vida pa seja eloko zo cartonné faso grand chaîne biso bébé sene azo sale vida tinenga kona ka yango et singela ke to confirmer kombo na ngwa na vida parce que zo sala mystique ki pona biso bako présenter fufu boye osomi mbisi na yo osomi misuni mais so bala kisoka vida nguya nyeso yena mapeke tomboli mapeke poli aka vida ça est vida vraiment to vivre tena kati partout bandimai do impacte ni de l'osine vida kalaka grand chaîne azo sala attendi banjungu marque na marque mais sentier vidéo mon abisso moto tele makapona kuzela des fois te vraiment ebida evida wana ezailo komo kwa mystique ezo sala makambu na biso na kati tata boye mabosomba yango meko kutona boye misoleza nango sur place na ola ki sa peuple amona ndenge na somba ke vida o ezambongo na ngai na utolu kana motoki yango na somba kapona na lela ngo vida des fois te ça évida na vivre te yo pona yo évida ko si ça ekola fufu remande na uta boye na utoza na 4 copo fufu bo utotoki sa mena zoze la évida na somba ya 1500 na mbongo uyu dana pesa ka avance ya 1000 francs te kana bakisa 500 pona na le vida des fois te vraiment sans évida o elo ba vela biso sacré ba baso impact ni ideologie na évida pas grand chez BBC des fois te vraiment moi ezati mono ya suka ona bande ko bala na biso baza partout donc mon ante mon bande baza ba zola na biso Afrique du Sud, États-Unis, Amérique, Europe, tout entier. On a bien un bon nini. Pour la bande de Gonzo, on va vacances. Moussounini, on va continuer. Tu vas continuer à toujours lier Evida. Ah, bah continuer à bango lier Evida. Evida, c'est le loco moko kitoko. Et palangani mukili mubimba. Et le kita banelengi. Et le kingulu nelengi. Pourquoi moi, il loco la boutou, moutou nyoso alingi kaka Evida pour eleki kitoko mingi. Bali na bango kaka evida ngulu eza sune lengite Thomson eza pele sune lengite ana taba evida ne atikali ayeko remplacer biloko wana nyoso aleki bango nyoso ne lengi o tite mi o meki pe kaka to li akate zoka musuni ya deso bia 300 o meki na kaka olei o kopare na biloko wana tyo moko ko e oko diferangu et après yo comment à place nini donc bota la kaka bana poto evida fisse disanga evida donc des fois te na kini soko ye kini ole evida te ozano congolais te ozano congolais te christian kabasele le cerveau bleu soko ye kini ole evida te ozano congolais te
Donc, si vous avez posé Vida, JPX Azana et Oana, vous avez frété en gros, vous avez sali comment, et pas maman bébé ça, vous avez un fournisseur à Kinshasa, na Vida. Les balais, vous avez bien. C'est un moment qui est sûr avec JPX.